mama nangai. Ah, Jiri, mama kami, mama, mama kaki mi mama ne. Loko mo lo zila moko le mana mama. Loko mo lo zila moko le mana wanyashuma. Ane mama le. Ane mama kaka mbe fula kene wajo. Ane mama kesa nye fula kene wanyashuma. Mama kami, mama le edite kemia. Mama kaki mi, na mo yo kombele za tikalolo. Na mo yo kombele mama. Na mo yo kombele mama le edite taloto. Mama le edite taloto. Mama lo tamula tamula. Kuluka wakizi. Na luka wa ina mama kwe hambele. Mama we akaye. Thank you.
Oh, my God.
Thank you.
oyebi kozwa swe ya libota na yo, meme mkolo oyo kozalate, yekotani sabolimo oyo zaki na mboni kolo na libota. Ndeba koko bazo lela, mama, mamususu balobi, nana ebi mawe ya bota ngate, nana ebi kaka yone mama nanga, yondo boko langa. Mezana bakoko mususu, soki avalina bakoko na ye, wala wakuna, Baba bana bino baba na sudala bino bino bajo kola kanga. Alleluia. Amen. Amen. O lesa maloba ya malamu te. O yozali mokoto pe mama na libota, o lo bisa maloba wana ko bisa na munoko na yo. Ndeto zoke de kotanga na mokanda ya Zambe. Na mokanda ya Jacques chapitre 4 le verset 14 e pa yo pitoko yo ka motuna kolo atuni ngai na yo na poko alelo. Ete bona yo bomoi ezali nini pema na bomo ezali na yango ezali nini. Amen. Amen. Etango tokoloba yango ndekola kopesa pe biyano pona tina na bomoi oyo tozali na yango lokola mopepo tozo pemela. Bukana Jacques to Yakobo, chapitre 4, le verset 14. Toka mokelina yo nanga ipo asali likolo na se. Ndengazota li sabiso oye zali bongo bomo ito. Pema na bomo oyo biso to zali na yango. Atuni na kati na bukana na bi. Vous qui ne savez pas ce qui arrivera demain. Car qu'est-ce que votre vie? Vous êtes une vapeur qui paraît pour un peu de temps et qui ensuite disparaît. Alléluia. Amen. Zambazolo balobi. Pe manabomo oyo zali na yango. Ezali nini. Kolazo pese ya nalobi. Pe manabomo oyo bisoto zali na yango. Ezali lokola mwa londende. Ezali lokola mwa milinga ya likaya tope ndeko ba mama kolamba kanzungu na bango okomane zakana mipepe mboka ebimakala lokola milinga na simwa na tango mokesali nini ebungi ndeko na lobi yo mutu oyo oyebi te lobi na yo soki kozala ndenge nini. Aleluya. Oyebi lobi na yo te nini ekokomela yo me kasi na kati na mayewana tokotala ete zamba zo atalisa lobi. Tina nini mutu akoki kosala lolendo. Tina nini mutu akoki kobeta tolo na makambo oyo ezanga tina oyo koporte implisi na vie na yete meme sima na liwana ye pema oyo zamba pesi biso nakopesa ondakisi ezali lokola mwinda ya ndaku na yo oyo ezalaka toujours na intervention interrupteur. Et moi, dans la soirée, j'ai dit que ça a l'air de la copela. Parce que colonne est en bas, on a bossé des pela. Ce qui a l'air de la ligne dans la tonne pour ma mouinda, quand la mouinda m'a mouqué, à ce qui a l'air de la mire, n'aille pas à quand tu es interrupteur, mouinda est bouffi. Alléluia. Amen. L'air de mon père moutou. Zabazo, la banabis, la bimba, la bisse, si ma mouinda m'a beaucoup en zambé. Tama yo, zali na kati na mokili, n'aille pas le cola. On a longué pété, n'a pas n'a pas concerné. C'est comme si nous sommes passés au milieu de Téaka. Nous avons toujours le courage, on a le courage de la soda. Qu'on pense à ça. Miti de Salamandé a zappé sous la loi. Alléluia. On est dans la colonne, on est comme un joker de mon côté. Ce que mon cousin, il y a ma pina salimabé, ma coïe bagapé kokana, koti volo. Et tous les amis, il a tendance à la colonne, on a tout basé. Ozawana, Ozawana, oui, maman yopé, n'a pas le colonne. Alléluia. Amen. Zamba zoloba. Et t'es tamo tozali ko vivre na kati na mokili. Toye ba ete pema oya pesi biso. Et zali kaka na mwango nga muke. Toko kiko vanda awa. Na simwana mwango nga muke mutabeti. Libaka kwe ya kufi. Ozali mutubususa zangimbe me maloba ya koloba. Lewe te lo kote.
akufika gaboye mususu ala kia bike nanda keo la lalobi toko kutana ala moki lisusute aleluya ndeko la zoto ndala komona kolobalobi memotu bomo inaeza li mkuse nazo yeba tango zamba kela kimotu mutu asegela kia bika bomo imobimba na sena moki lipoyo mais à cause il y a désobéissance vous allez cause principale bien aimé dans le Seigneur na makamu oyo mutazanga ki kotosa maloba na kolo e kufe kotaki erasima na kokoya mutu na kati na jardin d'Eden kolo mimisa ki maloba ete outa ki na putulu okozonga na putulu amen amen mais atako bongo. Les services des reportages audiovisuels pour vos mariages, pour vos collations des grades, anniversaires, deuils, concerts et clips vidéo. Pour tout contact,